bandeko balandi ba radio télévision Israël Mpambu tozawa tozokoba tozokende kaka liboso mbote na bino mbote toza awa na studio na biso na bato avant tobanda tozopesa nano mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tozopesa ye mbote tozopesa mama na biso oyo azokamba biso premier ministre mama Judith Suminwa tozopesa biso pesa yo mbote na studio na biso na bakambi nyonso oyo baza na gouvernement na yo tozopesa bango mbote lelo tozoyamba bato oyo babengani na bango na kawele toza na bato awa na biloko na bango baye na église ya la parole de puissance ya prophète de Dieu Israël Mpambu baye tozoyamba bango moko moko po boyoka nini bakoyebisa bino toza nano na papa mbote mama namoni oye na biloko na yo nyonso na bana na mwasi na yo na église likambo nini papa mama na ngai nde naza boye nayebi vi na ngai ne ebonga te mpo ekobonga esu te na milio ya kawele oyo bo kawele tofanda na biso bien saka eshiku kaka kobuka biso saka eshiku kaka kobuka biso saka eshiku kaka kobenga na biso toyebi place tokende te place tokende toke kokufa kuna na minute oyo toza na solution te tozela fati azwela biso position kino afandisa biso kimia naza na mwasi na bana naza libanda libanda papa na bana na mbula nyonso zoloka nyonso zaka libanda mbula ebeti oyo kutuleke akufelinga nakata ndako teme libanda na rai ozosenga nini na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ozosenga nini mokonzi ya mboka naosanga mokonzi ya mboka apesanga lisungi mpo nalongwa na place oyo olonga na place oyo mama mbote mama namoni pe mama akoti na studio na biso namoni oza na biloko na yo mama likambo eza nini namoni na biloko na bana likambo eza ndenge nini likambo eza boye mama babuki biso na kawele toza na bisika kovanda te biso na bana tosambo na moyo oyo makasi na mbula ebabeta biso ka libanda toza na position nini bakonzi ya mboka bozwa biso position batalaka ndenge na telemi na fandi na bilamba asalite devant mokonzi na biso église bakonzi na biso batala likambo oyo bafongola liso batala likambo oyo ya paisible citoyen citoyen oyo nde bango bavotaki bango lelo baza bakonzi par rapport a bato oyo ya kawele nyonso oyo nde bavotaki bango batala likambo wana na miso tozokoba kaka tozokende liboso tozokoba kaka tozokende liboso tozotala bato oyo bakomi na église ya pasteur Israël tozo balakisa bango nano tomona bango balandi ba radio TV bomoni bato oyo babuki biloko na bango nyonso ezaka na église etondami nyonso bazolakisa wana eza biloko na bango baza bazosenga lisungi na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi bazoloba ke baza na bagarantie te baza na biloko ya bato ebele etondami na église bisika bato bavandi ekozala bien te bakonzi batala likambo oyo batalela biso likambo oyo bato bazosambwa bazolala libanda na bana na maya mbula nyonso wana ezosala pasi na motema vraiment ezopala pasi moto lokola yo ozomona kuna yo baloki kote ya bandundu me bato na baboyi balokila bato ba place mosusu bapesa bango ba place bapesa bango mongo bato bamona ndenge nini bakovivre po moto zaka moto baza na bana baza na basi bamibali bazali basi bazali nyonso wana ezosala kaka pasi na motema il faut gouvernement na biso atala papa loba na yo ya suka eza nini papa naza na posa ya susi mama naza na posa ya susi ya motema na ngai naza bien te naza na susi na motema na ngai naza bien te mpo naza boye naza responsable naza papa bana 6 bana ngai tolali libanda nayeba solution ndenge na olia te ndenge na ofanda te nayebi solution ya okende te naza na moko ya garantie ya ofutela te ezaka pasi mpo nakende oluka na porte naza na biro te sikoyo nabimaka na nga nayaka na mifa na ngai sikoyo naosenga na minute one babuki ngai na okende ofanda wapi naye na mwana na église nsima na ngai baobuka ndako me naza na mwana na église azobela ezosala pasi mama yo mpe ozoloba nini nazoloba boye biso tozomona pasi awa tozolelaka bango bakonzi ya mboka basunga biso
soki bango basungi biso te nani anga kosunga biso biso tosambwe awa bangunga ezolia biso bamoyo ezolia biso toolata bilamba bien te kote oyo tokomi mal à l'aise bango basunga biso bango basunga bino bakonzi ya mboka basunga bino mpo moto eza kaka moto bandeko balandi ezalaki bato oyo babukaki bango na kawele baoyo bayaki na église ya prophète de Dieu l'envoyé de Dieu Léon de Dieu la bouche autorisée de Dieu prophète Pambu nde tosololi na bango bazoya moko bomoni biloko na bango bomoni bango nyonso tozalaki na bango awa tozoyamba kaka bango tozosolola na bango mbote mama mbote vraiment namoni okoti na église oyo la parole de puissance namoni okoti na biloko na yo likambo eza nini mama mama moya koloba eza te vraiment toza vraiment na pasi makasi na minute oyo na se retrouver awa na église kaka ndongo ozomona nga boye natikali mobimba na kaka yango kaka boye bilamba eza te nini eza te nyonso ebungi kaka na ndako nyonso ebungi miyibi bayibi lelo pe bake pe kotumba biso lisusu biloko nyonso eziki nyonso eziki etikalaki na ndako etikalaki wapi etikalaki na ndako po nga deja nakomai awa biloko etikalaki na ndako nga naza te miyibi bayibi mosusu batumbi ndenge bozomona nga vraiment natikali kaka boye bana na nga pe baza su na bilamba te na bakaye na bango babanda otanga moye batanga susu eza te bana deja bakati classe vraiment moye eza te vraiment papa ye moko atalela biso likambo oyo tokosuka wapi tokokende wapi vraiment papa atala likambo oyo mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atala likambo oyo tokosuka wapi tokokende wapi mama mbote mama likambo eza ke babuki biso place banda ovanda nde toza boye toza na nzela paster nde moto aye koloba tovanda ata na église na ye tobungisi biloko bana kutu bake classe te nde toza boye tokai maboko pamba tosenga kaka epa mokonzi na biso Félix Antoine Tshisekedi atalela biso likambo oyo mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo talela biso likambo oyo bamama bazolela bamama nde babotaki biso bamama nde bamemaki yo bamama nde baponaki yo mokonzi ya mboka tala likambo oyo mama mbote mama namoni oza awa na studio na biso ekoluka nini likambo eza nini namoni ozolela mama nini mama babuki biso moya koloba kutu eza te biloko nyonso kasengeli oyo nalati nde natikali nango naza na eloko te kopo te sani te bavalise nyonso batelevizio biloko nyonso bakweyisi ndako nyonso ebebi ata eloko moko kolokota eza te ndako te biloko nyonso ebebi kasi ozoloba ni olingi nini ngai nalingi mokonzi ya mboka nde alobela biso atalela biso likambo oyo tokosuka wapi tokobanda ndenge nini bonga garanti ya koluka ndako eza te sikoyo tokozalaka boye nde papa na biso azwi biso na kati ya église na ye tolalaka tozolala mpe ka ndenge wana na babitoko bamosusu bato bapesi biso yango tozolala bamosusu bazolala kaka na kati ya nsima ka ndenge wana bayambi biso na église ya pasteur Israël Pambu prophète de Dieu tozoloba papa ya mboka mokonzi ya mboka na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atelela biso likambo oyo nde losambo ya bamama bazolela bazoloba ke mama papa atala bango likambo toza na bamama na gouvernement bamama bayoka pasi mama Judith Sumina toza na mama Kaikwamba baoyo bazobunda mpo na mboka na biso batala likambo oyo ya bamama bazosambwa bazo mwasi lelo mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi azoloba mpo na mwasi alobi mwasi mpo na makoki ya mwasi lelo mwasi nde azosambwa na nzela mwasi nde azolala na nzela mwasi nde azolala na mbula na bana na ye likambo nyonso wana ezosala pasi mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atala likambo wana na liso mpo bamama bazwa solution baoyo bazoluka bagaranti bazwa bagaranti baoyo bazoluka esika ya kovanda bazoka esika ya kovanda mama liloba ya suka nga naza na likambo mingi ya koloba te nasengi kaka na papa tala biso lisungi tozoluka kaka lisungi epa na ye papa vraiment atala biso atala pasi vraiment papa atala biso atala pasi mokonzi ya mboka bamama bazolela ke bango nde babotaki yo bango nde bamemaki yo lelo bazosambwa na nzela
ozoloba te tala likambo oyo oloba pe bamama babika. Bandeko balandi ba radio télévision TV ya mwana mboka Israel Mpambu tozoko bakaka tozokende na liboso tomoni ndeko na biso mosusu akoti aza mosali ya Nzambe papa Mbote. Mbote mama. Namoni okomi awa okomi mbangu likambo eza ndeni. En tout cas mama merci na peso merci ndengo pesinga maloba. En tout cas nazopesa mbote na balandi na biso engumba ya boka Kinshasa bakonzi nyonso kobanda na mokonzi na biso mosimbi na ekolo président Fati Beton tika papa Nzamba pambola yo na musala ozosala et puis nazosenga lisungi pamba te bomona te ka bilamba na lati eza na bandeko bakabelinga bilamba ya kokabela donc ndenge ngaza boyi naza na pasi donc nabotama na mama papa atikanga kobanda donc 10 ans mama bokolinga et to banda vraiment ko vivre kaka na milieu wana kaweli pamba te tozwaki makoki ya kobima libanda pona kofutela te nazalaki na mosala ki porter natikaki mama na ndaku e nazaka kuna na musala na okake basi babukaki de akaweli mais nazosenga na bakonja mboka avant nano babuka kaweli balingaki bayebisa biso ata 2 jours 3 jours bakende komema biso ata place yango o balakisi biso na moment oyo donc bango bayebisi biso te kaka mbala moko babandi kobuka donc tango na ye nakuti mama en tout cas nakutaki mama ata liputa na njoto te donc même nga o nalati chemise ezane na ndeko moko apesinga chemise na église toza na église ya prophète Israël Mbamu mokambi monene donc nde ayambi biso donc nesika na ye ya paroisse awa toza na Birandosi première église na biso la parole puissance nde toza awa papa ayambi biso ayoki biso mawa na biloko atieli biso biloko mosusu likolo ya église mosusu donc biloko pasi pala donc ne nazosenga liloba nanga ke bakonja mboka basunga biso batika biso te bango kaka bato babuki biso bango kaka bato bakobongisa biso bango bato bakomema biso ke bapesa biso solution donc liloba nanga suki eza kaka bango basundola biso te bamosusu ndenge toza boye toza na bagaranti ya kobima bisika oyo ya cité te donc bango bazwela biso solution vraiment na likambo na biso oyo pamba te tozoki na mitema bango nde baboti na biso bango nde babeti biso fimbo bango nde bakobongisa po tomona ndenge nini tosala balukela biso garantie. Merci beaucoup papa tozokende kaka liboso toza na mama moko mama Mbote. Mbote mama. Namoni okoti awa na église na bisaka na yo nyonso na biloko na bana likambo eza nini mama? Likambo epesa biso pasi na mboko pena nde toza boye eloko ekomisi biso na kati église awa problème ya bandako elingaki ezala po baya obuka biso bayebisa biso ke tozoya kobuka bino ata na fievre ata na mois de mars mutu na mutu asala nini amidebrouye na mbongo ya bagaranti alongwe na kawele akefutela bisika mosusu toye komonaka baye kobuka biso toyebi na ndenge babuki te ata koyebisa to bayebisi biso te bayeka mbala moko babuki biso na miniti oyo esika ovanda eza te bambongo ya garanti eza te nde tomoni moye tola na bana libanda bangungi mbula nyonso ebetaka tozala na bana libanda tozobetela biso na nzoto nde tomoni moye eza te profeti Israel Mbangu aye kobenga biso ke moye bovanda libanda eza te boya na kati egizi boya ovanda na tanda boluka mbongo ya osani ya ozwa bagaranti mutu amutake eluka esika na ovanda sikola miniti misala eza te ande tooloba na mokonzi ya mboka Tshisekedi alukela biso solution ata mbonga misala eza te mbongo ya garantie eza te bamama bakosala ndenge nini mama azolela awa azoloba mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo nde tobotaki biso bamama alingaka biso mingi akanisela biso po tomona nini tokosala mama Mbote.
Ok mama. awa na eglize ezali pambu na bana na yo nyonso likambo eza ndenge nini mama? Mama likambo ezali boye. Nazalaki na hôpital pe babimisi ngai balobi landa groupe de prière siko na yo kolandela groupe de prière côté ya papa. Toyoka boye kaka naza na prière babuki biso. Ne eloko moko etikalaki na ndako te biloko nyonso bakriminele basi bayibi yango nazali kolela nazali kosenga nyonso tuka epa na Nzambe papa na biso asunga biso atindela biso mbongo ya garanti na babiloko mosusu boye ameka kosunga biso mama. Papa mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bana mboka bazolela bana mboka bazosambwa bazoloba baza na bisika kolala te bayambi na bango na esika ya prophète na église yo moko oyebi église bato bakokota mpona kosambela lelo biloko etondi bakosambela ndenge nini baeglize oyo nde ezosunga biso ezosambela mokonzi ya mboka me bana ya mboka bazolela Félix Antoine Tshisekedi bana na yo bazolela surtout bamama oyo babotaki yo bamemaki yo na maboko nde bazolela awa bazoloba okanisela bango mpo bazwa mwa garanti bafuta bandako baza na bana bakolia na bana ndenge nini bazolela na bangungi nyonso wana ezosala kaka pasi na motema. Merci beaucoup ba mama tozokende kaka liboso tozoyamba ba mama oyo bazoya kaka mona bango bazoya kana na biloko na révérend de Dieu les oins de Dieu les prophètes de Dieu pasteur Israël Pambou les prophètes de Dieu tomoni bango to ebele batondi na église na yo bato bazo vivre ndenge nini. Merci maman, en tout cas koyamba bibelobi ndako yamba bapaya te eza ndako moko ekufa bato mosusu bakasa eza place ya orphelinat tomoni même bato oyo baza na ba ONG orphelinat namoni bango te batelemi bakende luka meme ata bana mike mpona kozwa bango mpona kobatela bango mais lokola Nzambe alobelaki nga zwa bato wana oyo babengani bango yamba bango na église na yo natuni Nzambe nde kolo église ekotache église te Nzambe abi te yamba bango pour un peu de temps oyo Bible lobi nazangaki bisika kolala tabanda luka bato bayambanga mais yo osaleli oyo eza les écritures ozomona oyambi mutu po azangaki bisika kolala azangaki elamba kolala tokabelaki elamba azangaki eloko kolia opesaki ye yo biso tosali eza écriture mutu akopambola mosali na Nzambe le prophète Israël Mbambu ezaka Nzambe mais mpona mutu nyonso ayoki mawa mpe aza touché alobi te na contribuer mpona bagaranti ya bandeko bazwa bisika oyo baza na kati église numéro mama journaliste oyo topesa wana soki batindi contribution na bango ekomela bango na maboko mpe bakozwa esika Nzambe azanga te kopambola bango na sanso banda babukaki bango bazaka na kati église banda babukaki bango baza na kati na église bazolia ndenge nini kolia na bango en tout cas Nzambe azo pouvoir parce que bapesanga toli moko baloba zanga place zanga elamba me kozanga place otya mutu te yango mo la raison pour laquelle l'église eza famille munene po baeglise ebele mama efonctionnaka na bakadena mais nzoka église efonctionnaka 24 heures sur 24 heures ndenge bandeko bayaki bazolia bière bazovanda bière makambo na bango nyonso ekende yango malamu na place mutu soki alali libanda akondaka miso ekotaka na place mutu alali na kati église eza cité de refuge nde babengaka mboka ekimelu nde babengi église eza cité de refuge mutu aza na problème akima na église po azwa solution na sens wana église eza cité de refuge mais tomoni bapaster mosusu bazosinteresse te ozoyebisa bango nini ese baza na bolingo ya Nzambe na mosala na bango basalaka bapaster ebele bazokointeresse te eza faute na bango te eza faute ya bamaison basinya bacontrat bacontrat bakota na bamaison wana nde ezosalaki basinteresse te mais pasteur abangaka Nzambe mama eloko liboso Nzambe aza na compassion ntango bomoni histoire ya ndeko oyo samaritain oyo babetaki ye babwakaki ye na nzela basali na Nzambe ebele babetaki ye kara mais basali na Nzambe mosusu bayambaki ye bapesaki esika na sanso wana bapesaki esika ya kovanda. Merci beaucoup pasteur Israël. Merci na yo pe mama journaliste. Merci, que Dieu vous bénisse. Merci, bye bye.